Yango mosala na Nzambe na kati ya koyoka nde Bible elobi kondima na biso ezokontinue kokola. Esengeli ke biso tomitika bateya biso to bapesa biso toli, toli oyo ekomema biso na bolamu. Na ntango tozali kozela bateya biso, toyokaka toli, toli wana ekobongisa biso ndenge proverbe elobi. Me mutu oyo ayokaka toli te, abikaka te. Bien-aime, nazobondela Nzambe. Nkolo na bolingo, Nkolo na kokamwa. Natondi yo, nakumisi yo, nanetoli yo. Yawe, bolingo na yo ezali na suka te, Nzambe bomoi. Nani oyo akokani lokola yo? Nani akokokana lokola yo, Nzambe, na misala, na lolenge, na molimo mpe na makambo nyonso? Azali te. Yawe, toyaka po ete ti lelo nano totonda te. Soki totondaka, Nzambe, tokokana na yo, tolingaki tomonanaka lisusu te, tongumbamelaka yo tongo-tongo. Tanke biso toza na biso ya kokoka te, yango wana esengo na biso ya kozala na kati na esika oyo. Yango wana ngai napamboli yo, tikake monoko na ngai oyo ekotatola yo, Nzambe, epesamela ngai, Papa, liloba na yo ewumela kati na bomoi na ngai. Po ete yo olobi ovandi na kati na masanjoli mpe ovandi na kati na nkembo. Yawe, tika louange adoration ebima na monoko na ngai. Tika loyembo ya motema na ngai, Nzambe, natalisa yango epai na yo, po ete oza Nzambe. Na kombo na Yesu Masiya nde tobondeli boye. Amen. Amen, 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 amen. Tozali na mars ya mwasi, ndenge tozali koloba, toza na mars ya mwasi, teme ezali koya ya lolenge na lolenge. Tolobelaki basi nyonso bazalaki na Bibilia, lelo nde nakoti na histoire ya Ana prophète. Ana oyo azalaki mobali mwasi ya Simeo. Simeo oyo azalaki sacrificateur. Simeo oyo azelaki mbotama ya mwana na Nzambe ava akufa. Ole siko nalobela kaka mama Ana awa, batravayaki bango mibale na Simeo na mama Ana, donc batravayaki en couple. Na yango tozotanga makomi na Nzambe. Naotanga makomi na Nzambe na Liki 2 na verset 33 ti na 38. Lucas 2, 33 a 38. Bien-aimé, kufa ya Yesu yango nde kotobola motema ya Marie ntango akomona mwana na ye na pasi. Bien-aimé, na yango na tongo na lelo nalingi nalobela bato mibale, nasangisi Simeo po ete bazokotravaille en couple. Lelo tozali na makambo ya couple te, me nasangisi bango po ete bango mibale bakendaki na temple. Tanke mama Anna azalaki mpe moponami, ye mpe akendaki na temple. Bien-aimé, nazoloba Ana mwasi ya Alkana te, me nazoloba histoire ya Ana prophète na Bible, po ete bazalaki mibale. Ana ya mama ya Samuel, mwasi ya Alkana, na Ana oyo tozolobela prophète, mwasi ya Simeo. Bien-aimé, Simeo oyo azelaki mbotama ya Yesu, tanke ayebaki ke mokonzi ya Israele akobotama. Ayebaki ke profesi epesamaka po ete Marie akomema mwana na Nzambe kati na libumu na ye. Yango wana ye mpe azalaki na prese ya kokufa te, azwaki ekatelo ke ava akufa, Yesu Masiya abotami mpe baye na ye na temple. Bien-aimé, mwana na Nzambe abotamaki na Beteleme. Ezalaki na ntango base presentaka mpo na koyeba nombre ya bato. Na Bibilia mpe totangaka mokanda ya nombre. Memi awa na Poto, mboka na mboka to na Afrique, bayebaka population. oyo ezali na kati ya mboka. Yango wana mpe emonisamaki na ntango wana mpo na Marie na Joseph bakende na Beteleme, mpo ete Marie akoka kozwa mpasi ya kobota, abota Yesu Masiya. Bien-aime, ezalaka na mutu moko na Israël, ye nde nkombo na ye Simeo, azalaki na mwasi na ye Ana. Esengelaki azela mbotama ya Yesu, nsima na yango akokufa. Me ntango Yesu abotamaki, ye akufaki te, kino azelaki mwana na Nzambe. Bamemi ye na temple. Bible ezali koloba na biso, ntango bamemaki mwana na Nzambe na temple, ayebaki mpe kosala makambo ya minene, mpo ete Simeo na Ana bandimaki mwana oyo azalaki na nkombo ya Yesu, bandimaki mwana oyo Marie abotaki na Joseph. Malgre Yesu Masiya abotamaki na lisanga ya mwasi na mobali te. Bien-aime, mwa oyo ya mars eza mwa ya mwasi atelema, eza mwa mwasi akomprendre, eza mwa mwasi amitala lolenge nini nga mwasi nazotambola. Soki ozali kotambola malamu te, mitala. Bien-aime, kosuka kaka na mwa ya mars te. Bambula na bambula, mwasi, tambola ndenge Nzambe, zala na identité, zala na fidelité na miso ya Nzambe. Tosa Nzambe ndenge otosaka mobali na ndako. Tosa Nzambe ndenge otosaka mosala, shefi na yo na mosala, ndenge orespetaka ye, ongumbamaka mpo opesa ye mbote, ongumbamaka mpo nopesa basali na Nzambe mbote, tongumbamela mpe Nzambe wana azali na bomoi. Mama Anne azalaki prophète, bien-aimé. Bible ezali koloba ntango mwana na Nzambe atikalaki na temple, haleluya, ntango mwana na Nzambe atikalaki na temple na Liki 2, tokokuta yango kaka wana na Liki 2, ke mwana na Nzambe atikalaki na temple na Liki 2 na verset 40 tina 52. Mwana na Nzambe atikalaki na temple, mpe mama Ana na Simeo batikalaki wana mpe na temple. Ntango balobaka Marie na Joseph bazongaki, bato oyo batikalaki na temple ezalaki mama Ana oyo ya profete na Simeo. Bango bato batikalaki na temple, batikalaki koyoka makambo ya minene oyo mwana na nkombo ya bebe asalaki. Makambo oyo ya minene oyo esalamaki na temple. Bien-aimé, esengeli tozala basali na Nzambe. Esengeli tozala basali na Nzambe. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Bien-aimé, na kati ya libota, soki tozoluka elongi ya Nzambe, mama azoluka elongi ya Nzambe, ekozala malamu. Awa profete Ana, balobi esika abotaki mwana te, me balobi kaka ke ye azalaki na libala, babalanaki na Simeo, basalaki 7 ans ya mariage. Mama Ana azalaki deja na 84 ans, afandaki na mobali banda 7 ans. Mama Ana, après mobali ayaki kokufa, mobali ntango ayaki kokufa, mama Ana ntango ayebaki deja nzela ya temple, Bible ezali koloba akomaki na ye moto akokila bilei, akomaki na ye moto ya kobondela. Atikalaki lokola baveve ya ntango oyo te na badivorce. Odivorce, donc ozwi mboko, otia yango na motu. Odivorce, esika ovandi, quartier ovandi na Paris bayebi yo, na Belgique bayebi yo, bisika nyonso bayebi yo. Bien aimé, ekozala malamu na ntango okufeli mobali, se concentre na makomi. Ekozala malamu na ntango divorce, se concentre na makomi, po ete bisengo ya mokili oyo ezali na suka. Bien aimé, me Bible ezali koloba na biso, halleluya, na Matthieu 24, ke nyonso ya mokili oyo ekosila, me eloko oyo ekosuka te eza bele liloba na Nzambe. Bokokuta yango na Matthieu 24 na 35. Bien aime, tokangama na Yesu. Yesu aza kitoko, Yesu aza elengi. Na ntango ozosalela Nzambe wana, yo moko komona changement, kotala mikakatano oza nango te, kotala pasi yo oza nango te, kotala kolela na yo te, meme na kati ya lamentation, sangisa yango na Nzambe. Po ete ndenge toza boye na kati awa, moto azangi problème aza te. Meme mama Ana, ntango atikalaki na temple, azalaki mpe na pasi na motema. Mobali oyo ye apartageaki na ye akufi. Mobali oyo avandaki na ye banda 7 ans, ye mpe azalaki deja na 84. Mais awa batangi bambula ya Simeo te. Elakisi ke alobi sikoyo na kosala susu nini? 84 ans naboti te, eske na 84 ans nakoki kobala lisusu? Vie, bien aimé, eza kaka ntango toza bilenge. Ntango tozali kokola, soki baménopause ebandi deja, eza na sens ke tozali kokitisa montagne. Alleluya! Bien aimé, ntango tobotamaka, tozalaka likolo ya montagne. Ntango tokitisaka, ntango tokolaka, tozopusana, tozokitisa montagne wana. Montagne wana sikoyo, mpona kokitisa yango ekomaka mpasi, mpo ete makolo ezolenga. Amen. Amen, amen, amen. Azelaki nanu mbotama ya Yesu, azelaki nanu amona mwana na temple, azelaki nanu amona Jésus Christ de Nazareth. Abondelaki Nzambe banda ntango abandaki kozela mbotama ya Yesu. Abondelaki mpe Nzambe, mpe ayebisaki Nzambe, apesaki Nzambe elaka ke avant nga nakufa, esengeli namona nanu mwana na Nzambe abotami. Aleluya! Yango wana Ana babengi ye prophète ya mwasi, prophète oyo abandaki kovanda na temple. Bien aimé, abandaki kovanda na temple mpo abina te, abandaki kovanda na temple mpo atonga te, abandaki kovanda na temple mpo na masano te. Mabandaki kovanda na temple, bien aimé, mpo na kobondela Nzambe na ye alakisa ye suka ya bomoi na ye, mpo na kopréparer mokolo na ye ya kozongisa molimo. Yo na ngai, na ntongo na lelo, topréparer mpo na mokolo tokozongisaka molimo. Yo na ngai, na ntongo na lelo, tozobondela mpo na mikakatano ya mabota na biso. Yo na ngai, na ntongo na lelo, tozobelela Nzambe wana. Peut-être na famille na yo, quelque part eza na makambo songolo oyo ezobetisa yo motu, ozokoka korésoudre yango te. Okoki kobenga mutu ya mokili. Mutu ya mokili komi mpe akoki kosunga yo, komi akoki kotiola yo, komi mpe akoki koseka yo. Yo okanisi kaka azosunga nga, asepeli na likambo nayebisi ye, nzoka nde alekisili yango na kotiola na yango. Bien aimé, makambo na biso eza mutu nyonso te yo kobetela lisolo na yo. Aleluya! Tozalaka na lisolo ya motema, bien-aimé. Lisolo ya motema, ovandisi yango na motema na yo, oyebisi Nzambe: tia kiti pembeni, tosolola, po ete tala problème nga naza nango. Bien-aimé, ndakisa ya bana ya lelo, bana ya lelo baza mitu pasi, bana ya lelo baza motu pasi. Awa makomi elobi na biso, Ana atikalaki na temple ntango mobali akufaki. Na bandeli na lisolo ya Ana na 36 eti na 38. Sikoyo nazomata na lisolo ya Simeo na Ana na 33, halleluya, ti 35. Bien aimé, nyonso ya mokili oyo ekoleka, bisengo ya mokili ekoleka, loyenge ekoleka, kolia na komela ekoleka, mabala ekoleka. Na lola libala ekozala te. Ndima mobali na yo atikaka yo, osambela Nzambe. Bien-aimé, veuve oyo, haleluya, po ete ayebaki deja, amonaki mobikisi ayaki kobikisa Israele abotamaki, alobi ke non, nga faut nakende kotikala na kati ya temple. Aleluya! Eske yo na nga tozalaka na temple? Yo na nga tozalaka na temple? Bien-aimé, likambo ya moke kaka tosiliki, tolongwe na église. Likambo ya moke kaka tosiliki, tosali boye. Eske yo na nga tozo ko adorer Nzambe? Bien aime, na eglise yo okenda kokendaka mpo na mutu te. Na eglise yo okenda kokendaka mpo na mutu te. Na kati na lisanga okotaka mpo na mutu te. Mokoto biso nyonso tokotaka kaka mpo na kombo moko. Kombo eza likolo na bakombo nyonso. Soki tozali kolanda mouvement, soki tozali kolanda loyenge, jamais tokobika. Mutu moko te akobika na esika ya moninga. Meme pasteur bien aime akobikisa yo te, akopesa yo nguya ya komata likolo te, po ete pasteur nde azokoenseigne biso, azokoteya biso mpo na biso tobongola motema, mokolo moko tomona bokonzi ya likolo. Aleluya! Yango wana mosala ya pasteur bien aime, mpo ete mokolo moko tomona bokonzi ya likolo, mpo ete mokolo moko nkembo na Nzambe emonisama. Na makomi totangi awa na likolo ya 33, bazali kotalisa biso ke Simeo na Ana bandimaki mwana na Nzambe. Mpe Simeo na mama Ana bazalaki na bomoko. Lelo mibali na kati ya bandako na basi, bomoko eza te. Na ntango mwasi azali komikola koluka elongi ya Nzambe, mobali na kati ya ndako azotia ye panzi likolo. Bien aime, soki mobali na kati ya ndako atia ko panzi likolo, koswana na yo te mpo na makambo ya Nzambe, yo se connecte. Na ntango ye aza te, azalaka na mosala, kende vema esika ye atiaka motu. Kende kotia esika vema ye atiaka motu, tia vema maboko na yo, fukama, bondela Nzambe. Banda ko presenter ye na miso na Nzambe. Mokolo moko mobali wana akopusana mpe akolanda yo na losambo. Mpo ete mingi mingi mibali bazalaka facile te, yango ozomona nyonso epesamela mwasi. Na yango mwasi oyo amitia na ba mbruima na kati ya libota na ye, libota na ye ezalaka toujours na problème. Bien aime, ba mvutima tango ekotaka na kati ya libota, tant que yo kolo libota ozali na ignorance, okoyeba te koza na kati ya mvutima. Alleluia. Okoyeba te bien aime koza na kati ya ba mvutima. Mpo na nini yo na Satana bokoma na bino deja ba camarade? Yo na Satana bokoperaka na bino nyonso ya kosala. Satana se akota na kati ya ndako, abetaka na ye bale ndenge alingi. Ntango mosusu oloti ndoto bien aime, ozomona yango kaka normal. Non, eza normal te. Na ntango oloti, soki oloti benediction, pambola Nzambe, yebisa Nzambe ke benediction wana emonisama. Me soki ozali kolota mabe, pambola Nzambe, loba na Nzambe, papa batela ngai, zwa autorite. Yango wana ntina sikoyo tobelelaka presence ya Nzambe, mpo ete Nzambe alobelaka biso mingi na bandoto bien aime. Na yango bamama tozala na distraction te. Na ntango mateyi ekitaka bien aime, mateyi ekitaka pamba te. Awa balobeli mama Ana prophète, esengeli yo na nga tozala ba prophète ya biso moko, tozala ba prophète ya mabota na biso. Lelo mokili eza ya kobeba. Moto mosusu aza na sujet mpo na babondela mpo na ye, me azokoka kopesa sujet na ye te. Mpo na nini? Soki alobi likambo na ye asala, aye kosenga lilimbisi, pastere kaka kozwa likambo wana ekomi deja epai ya mama pastere. Mama pastere azalaka mpe na piri ye, piri ye wana lisusu aza na piri ye wana, chaine ekomi deja na 10 personnes na balabala. Bato bakomo niungu na monoko, bakomi kolakisa yo monoko. Soki omoni kaka ye wana, yebaka lisolo na yo etamboli deja. Aleluya! Basepelaka na mwana mpe bandimaki nyonso. Bien aime, Bible ezali koloba na nsima, Simeo ava akufa apambolaki Marie na Joseph. Apambolaki Marie na Joseph oyo babotaki Mobikisi oyo ayaki kobikisa Israele. Mama, difficulté ya yo na ngai, ba problème ya yo na ngai, diable akotika biso te. Telema, telema. Yo na ngai esengeli totelema, mpo ete Satana aza ya kotelema. Banda mokolo yo telemaka na makomi, banda yo mokolo telemaka na kosalela Nzambe, diable akotikaka yo ata mokolo moko te. Diable akolanda yo. Sikoyo soki oza na distraction, oza na yo mwasi kaka ya bongo bongo, obondeli kaka Tata Nzambe batela journée, Tata Nzambe merci. Bondela mama. Bible ezali koloba eza na makambo mosusu esengaka fo jeune prière. Eza na milimu mosusu esengaka fo jeune prière. Eza na milimu mosusu esengaka perseverance na kati ya libondeli, bien-aimé. Molende. Soki tokozala molende na mabondeli, na ntango yo oyiki mpiko na losambo, obanda komona Nzambe abanda kolakisa yo makambo na bandoto, azolakisa yo bevenima nyonso oyo ekoki koya liboso na yo. Na ntango ozali komona bevenima wana, eza ntango ya komilengela mpona obanda koluka vema elongi ya Nzambe, to mpona kobanda kopamela milimu wana esala befe moko te. Aleluya! Po ete ntango tobandaki kokola, ezalaka kaka omona bakoko nga koko na nga abandaki koyebisa nga eza nango ndoto kaka ya kokolila, eza ndoto ya kokolila. Bien aime, makambo oyo nakoma kosala lelo, naza devant eglise nazoteya, nabandaka koteya yango deja na butu. Nazotambola likolo ya mai, mbula ezobeta te, me nga nazomata montagne, mai ezotiola nga na kati ya makolo, nazoyeba te ke mai ezowuta wapi, ebale eza te. Nazotambola na singa na kati ya ocean, nga nazotambola, bien aime, nazotanga. Soki nazotambola na Bible te, na saki te, na eloko te, okomona kaka oke kobima na village moko boye, okomi na Bible na maboko, obandi koteya. Ntango nabandaki kolamuka, nabandaki koyeba te ke na makambo eske oyo nalobaki na butu, soki nalingi natia yango sikoyo na pratique na tongo, nayebi kolimbola liloba Nzambe te. Aleluya! Bandoto yango wana lelo ebota mbuma. Ntango mosusu ozotambola, okende okutana, tala babiju na nzela, basopeli yo babiju vraiment na nzela. Malheureusement nabandaka kozwa eloko moko te, nzoka nde ezalaki lipamboli moko ezalaka liboso na nga, lipamboli yango oyo naza lelo, oyo eleki mbongo. Eza première fois likambo oyo eyela nga na mateyi mpo nasosolisa bana na Nzambe ke ata ozalaka ndumba ndenge nini, ata ozalaka ndoki ndenge nini, bien aimé, quelque part ntango tozoloba ke un tel azalaki musicien abongoli motema, un tel azalaki ndoki, bien aimé, eza na bato vraiment bazobongola mitema na ndenge ya solo. Omona Nzambe apona yo, Nzambe akotika yo na ignorance te. Avant okufa, bien aimé, fosala na elanga na ye. Aleluya! Eza mpe Simeo oyo ye asalaki, azalaki wana, azali kozela mbotama ya Yesu, mpe aye kososolisa biso ke mwana oyo akobotama na mboka ya Israele eza mwana akoya kokweyisa, aza mwana akoya kotelemisa, aza mpe mwana oyo akoya kosopa makila na ye mpo ete yo na nga tozala na bomoi lelo. Aleluya! Alobi ke Nzambe aponi ye mpo na kokweyisa mpe kotelamisa. Alobi ke Yesu aponamaki mpo na kosilisa bowumbu ya mokili. Peut-être na kati na libota na yo, ma Marie moto alobaka eloko oyo mingi, banzungu oyo eza na kati na mabota na biso, po ete libota moko te ekoloba ke biso toza na ekila te, ekoloba ke biso toza na kindoki te. Mabota nyonso kindoki ezali, me ndoki ya libota na yo akokolia yo te, po ete yo okoperaka na Jésus Christ. Tikala na temple, bien-aimé, tikala na temple. Kotikala na temple ezali te kokevanda na eglise. Tikala na kati na makomi oyo Thessalonicien azoloba na biso ke 1 Thessalonicien 5 17 oyo azoloba na biso ke to prier sans cesse, prier sans cesse, bien aimé, po ete Nzambe ntango abanda okweyisa bato bao bayebi ye te, yo na libota na yo tikala ya kotelema. Beta sabo, omoni vraiment vision moko ya mabe, Nzambe alakesi yo. Telema na butu wana, soki ozwi nguya ya kotelema, kokamwa te. Telema, bondela Nzambe, zwa autorité, banda kobuka, banda kobebisa, bien-aimé. Na Bibilia tozomona lisusu Debora azalaki prophète. Nalobaki yango avant-hier. Azalaki prophète, juge. Abandaki ko juger bato na Israël. Osali likambo, azalaki mosambisi, ye nde moto abandaki kosambisa bato. Yango wana ke tanke mwana na Nzambe ayaki kosilisa bowumbu, mpe mwana na Nzambe bayaki kobaka ye na ekuluzu. Oyo sikoyo Bible ezali koloba ke motema ya Marie ekotoboka na verset 35, bien aime, ke motema ya Marie ekotoboka. Motema ya Marie etobokaki ndenge nini? Pasi ya kobota mwana. Ya kobota mwana, bien aime, ozomona mwana na yo bazobaka ye na ekuluzu. Ozomona mwana na ye batsuki ye basende. Ozomona mwana na yo bazoboma ye. Ozomona mwana na ye batandi ye maboko, babaki ye na basete. Yango nde etobolaki motema ya ma Marie. Alleluia. Yango nde etobolaki motema ma Marie. Bien aimé, meme na kati ya couple ezalaka malamu couple oyo ezosambela. Soki couple ezali kosambela te, to moko asambelaka mosusu asambelaka te, ekozala un jour couple ya ba problème. Po ete mwasi akondima mobali te, abanda obenga moko païen, pe mosusu abanda kobenga mosusu païen. Me ntango ozosambela, toli eza boye: ntango yo mama ozosambela, mobali asambelaka te, zala mayele na prière na yo, koblesse motema na ye te. Po ete soki azoyoka ozobondela, ozoloba maloba moko ya kitoko mpo na mobali na yo, mokolo moko convaincre mpe mobali na yo. Eza na mibali ebele babeta basi na bango. Babeta basi na bango mpo na nini? Nzambe ya kolongola milimo mabe, mobali na ngai atondi na milimo mabe. Okokamwa kaka esika ofukami mbata. Me na ntango ozoloba, Nzambe batela mobali na ngai esika nyonso akendaka na mosala, pambola nyonso ya mobali na ngai, maboko ya mobali na ngai epambolama, Nkolo Yesu batela ye boye na boye. Mobali esika azali, motema na ye ezotutama. Me soki oyaka na lisolo, longwa kuna, yo mokolo nini okobongola motema païen? Bien aimé, ozoboma. Eloko ezomema divorce eza makambo ya minene te, eza kaka baparoli kaka ya mike, yango wana sikoyo ezomema divorce. Tikake Nzambe alola apambola biso. Eza pe na ba couple mususu bokendaka eglise bino mibale mais moko abongola nanu motema te. Pasi nde ezalaka wana, moko soki abongoli motema te, bien aime, divorce pe ezowuta wana. Nzambe alola apambola biso. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Bien aime, tozobondela biso nyonso mpona kokanga prière na biso. Tobondela biso nyonso, tozoyebisa Nzambe. Yebisa Nzambe na yo, Nkolo oyebi esika nga nazalaka faible, nalingi kobanda mokolo ya lelo natikala na temple ndenge Ana atikalaki na temple. Soki oza na mobali, loba, nalingi natikala na temple nga na mobali na ngai mpo na to se organiser na bomoi na biso. Tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe ya lola, Nzambe ya bikamwa, mozalisi na nyonso, Nkolo kumbama na yo, Nkolo sanjola makolo na etolama. Yawe ya solo, otalisi biso makomi na tango oyo. Nalingi nazala lokola mama Ana oyo asalelaki Nzambe. Nalingi natikala mpe na temple eternel ya Dieu. Ngolu na yo eyeba kobatela nga, Mosantu ya Israel. Molimo na yo Mosantu eyeba kokamba ngai. Nyonso ezali ya yo te, Papa, elonga te. Nguya na Satana elonga te, na kombo na Yesu. Yawe, talisa nga bandoto nyonso na oyo nyonso Satana azolinga asala na libota na ngai, mpo nakoka komilengela, mpo osalela ngai intervention divine, mpo ete nga moko nakoki te, Nzambe. Ya solo, Simeo azelaki mwana na Nzambe. Ngai mpe kino lelo nazosalela Nzambe, nazolanda Yawe. Opesi ngai mosala oyo na pamba te, Nzambe, mpe lisanga oyo, Nzambe, na maboko na yo. Basali nyonso bakokota na kati na lisanga, basali nyonso, Nzambe, na bao bateyaka, na bao bateyaka te. Pesa biso mitema minene mpo ete nkombo na Yesu eyeba kokumbama. Yawe, sanjolama. Yawe, netolama. Kumbama na yo, lokumu, nkembo nazongisi na mboka na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.